Obi bato ebele balobaka ba ba star basala ba succès baleki ba JB baleki ba président JB baleki ba président Wera mso ata grand hôtel apamba na abeta yango te salon Congo. Ah yo zo ba grand hôtel ba salon Congo ngasko na ba ba stade yo ata mususu mwana Libreville stade ya monene fala ya bukia. Ah te kotia bakomba ba fali te biso tosola masolo ya wenge. Oh musique tosola mama. Nga na wenge. Nga na wenge. Oh musique ekabona bongo. Nga na beta no masolo ya wenge. Nga na biso stade de martyr na njili te. Po ba stade na tout obeta yango. C'est sûr babi ba bobandela stade de martyr botonisa. Mais mais bango bato ba siko danser ba kebeta yango so ba kotonisa yango. Babetaka na bango te bato ozoluka olukela bango ba problème wana. Babetaka na bango te. Akende place moko akangisi ba photo na bato azongi azwi jet moko boye akoti jet na ye soki elalaka na ndolo ye soki elalaka wapi toyebi te abimi danse na tele misu babaka basomba ba jet jet yango elalela wapi yo aka mwana kini vraimen waka na kini elalaka na ndolo mbuma yo mona ye mbuma wana te elalaka wapi mbuma na aéroport nini na ndolo tata na wenge shai so aleli mpasi na wenge mpo natala emission moko abi bafula ye epa ventione fija shai ave na ngai bafula shai moto ayemba bambwa ayemba ba identité d'amour bafula ye te hein? Oh shai bafula ye te ibuba shai ngenge ayemba ba identité d'amour bambwa baduvia lali te shai bafule ndenge nini yebisaka na bafule ndenge nini ah, te shai afulama shai aza non shai asala kombo a grand frère na ngai tozalaka na ye bien tosololaka bien mais agafe ye akoloba bongo te o oh, agafe o oh, agafe shai agafe ko bafula ye o oh. miseni bina azwa mfula aka privilégie na wenge bapitikelaki bavocal ebele lokola shai ngenge orchestre nini eleki BCBG wenge wapi wenge wapi oyo bayembi album na bango wana afulaki homme de polémique bafulaki te bana mai bayembi babetama te babeta yo osaka na kobetama eh, bana mai bayembi babetama te Yawe yaka ya kozala mpe na Zadio Zadio Kongolo nasengaki na yo totonga monima na temple ya bolingo Jeremie Biafra Zadio jali portable ya Leo Mwanga ye namemaka yo bisika nyonso nakorotambola o bango na baza bajaloux Tala nayebi biso bazalaka ba jaloux balingaka nanu bato babima te banani bataka bapecha mike mike kutu ya ba 22 ans bango basala bango ki jalousie bongo mwasi ko na age oyo ngai na nango boye kala mingi te je totalise 40 bale ye olinga ngai nayebi ta na ngai ekoya nayebisaka tout le monde a son tour même chez les tailleurs chacun son tour L'établissement Safe Choice General Trading. Nous sommes localisés à Dubaï et bien également à Kinshasa sur GB. Vous pouvez nous contacter sur l'adresse ci-dessous. Notre entreprise a le but de guider toutes les personnalités du monde entier, toute la diaspora, tous les Congolais qui désirent euh, visiter Dubaï, qui désirent faire des achats à Dubaï sans pour autant voyager vers Dubaï, les achats sur commande, les achats de voitures, les achats de pièces de rechange. Nous sommes là pour vous guider. Établissement Safe Choice. Nous sommes votre guide touristique à Dubaï. Lorsque vous voulez venir en famille, visiter Dubaï, le vrai Dubaï, n'est pas seulement visiter le marché de Dubaï, visiter Dubaï de toute son entièreté, contactez l'établissement Safe Choice General Trading. Si vous voulez obtenir vos visas pour Dubaï, les visas dans moins de 48 heures, contactez établissement Safe Choice. Pour vos questions de conteneurs de Dubaï, Boma, Dubaï, Matadi, Dubaï, Kinshasa, nous faisons le fret pour vous et la douane pour vous. Nous sommes aussi votre guide si vous voulez investir à Dubaï, acheter des appartements, investissez en termes de projets de rentabilité, des projets de factibilité à Dubaï, nous sommes la voie la plus sûre pour vous guider. L'établissement Safe Choice, la voie la plus sûre, la voie la plus crédible pour pouvoir visiter Dubaï, faire des affaires avec nous. Merci de nous avoir contactés. Bye bye. Omoni sikoyo l'artiste c'est l'improvisation na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. Oh, merci à vous, chers amis Internet. Hein. Merci à vous. Bonsoir. Bonjour, na Ernest Obolana, mwana mboka Benji Benzema, elle est grossito de la presse congolaise. Tonton Benji 2020 2020 eza année ya bien. Kobanda na biso année oyo tozosala bémission mpena mpona kosepelisa bino vraiment bato bopesa biso matoi na bino mpona koyoka bémission na biso miso na bino bapreta biso mpo botalaka lelo oyo na plateau na biso ya Afrika Elengi na bokasi ya Merveille Mampuya. Lelo oyo tozosala mpena mosala. Merci ya Jingle Boss, Jingle Boss, Jingle Boss vie na nga mpena ye moko aza wana lelo. Merci beaucoup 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 na Ange Mwaka, Ange Mwaka, Ange Mwaka autosepelisa nga kala mingi te na message moko bien, mais alobi nalobaka na te te. Maman ya bana, je te salue. Merci ya Gisha Moshoko Yangali, yebisaka na bakisa Yangani na suka Zangabi. Gisha Moshoko Zangabi. Merci à Code Mondial ya Willy Moshe na tobenga tout à l'heure abinanga petit na nga yaki da mabele. Je crois dans 2 jours 3 jours tozomona ekota nanu bon tomona na libéré. Merci à Miss Nzao, merci à Prince Yahweh déjà na mabele. Merci à toi, merci à bato nyonso balingaka biso. Lelo nazanga moko te, naza na Atsuda moko ya ba poulain ya BCBG. Tokosolola, nayebi ke bato ebele basepeli komona Atsuda lelo na plateau na nga, mais ba question eza tellement ebele, bango balekaka TV te, bango balobaka eloko te, boye na boye. Namoni mpena mpasi koluka Atsuda, mais nazwi ye quand même. Atsuda, bonjour. Bonjour Benzi Benzema. Oui. Ah, déjà ça va déjà. Nayebi kotuna nga santé déjà ça va. Par la grâce divine. Obiki bato baotalo bamona okala. Yebisa bango mponi bamona okala. Yebisa bango non. Non, toza na biso, toza na biso. Tobanda préparer balle de match, l'album des albums. Ezobima mpe kala trop te, donc c'est ça. Yango tobomba mwa mwa dimi. Eloni eza na BCBG basisa bino succès boye po ani Atsuda moto azali na succès na ye seri wana Atsuda Atsuda ayi wana boro wana ozalaki na mwana nini Touareg eza nini Jaguar. Atsuda Atsuda Kasavu mobimba komoni na matonga bimi ba Atsuda succès. Bongo Tchuke ezomoni yango. Hein? Tchuke ezomoni yango. Te. Sikoyo ya Tchuke na mwa nde eza sikoyo nde basisi bino succès. Po ani 10 ans sans album. Atsuda bo vivre wana Bon, eza stratégie MC ya leader. Bon, biso tellement toza ba musicien moko fidèle, patient. Tobanda ozela album na biso ebima po nayebi mosala nasali album moko ya ba merveille pour la carrière ya Tchuda. Yango esalaki ozwa départ olonga ntango mosusu omona omona kaka ke ah nasi nasali ba plan ebele awa po album wana so on se souvient bajino bazalaki ya na album wana. Ben oui. Ti bajino bajino balongo babimisi album na bango, abimisi album na esimbi esimbi esali soki ndenge nini après aki oluka nzela poto 10 ans. J'espère que so nazoyeba eza na bato mosusu babwaka bango na badisque na mpe bakufa na bango. Ah ben oui, hein. Ben oui, tout le monde a patient. Poussez-le mpe na micro. Tout le monde aza ayebi aza na ba ambition na ye, ayebi eloko nini azosala na vie. Nga nayebi Balle de match eza album moko na biso ya ba merveille pona carrière ya Tshuda. Ba masta mosusu otangi wana babimisa ba album ebetama meme pas ata na bar moko. Nayebi soki Balle de match eza album ya. Mais ye azalaki pe wana tango alongwe Tshuda toyeba. Wana nani oloba? Hein? Nani? Oh. Nde bozalaki wana moto azalaki mwa chef na bino ezalaka ezalaka nani nani Djino Caporeji nde bwando oyemba bongo ye Mawelis ye azalaka Mawelis oh. Ye azalaka chef ya moto moko te, donc tobeta masolo mosusu ya babale match toko te nde bozalaka na ekipe boyaka sika. Ye azalaka Mawelis, ye azalaka chef ya moto moko te, chef ya Nditcha nani, chef ya Fuji, chef ya Zulema yaya, chef Eric Minte, chef ya Zakoko. Zakoko alongwa. Zakoko alongwa. Yango na otuna bato tozalaka na bango te. Chef ya Zakoko. Ya ba Abraham, ba Abraham. Chef Abraham. Te. Ye azalaka mawelis. Yango mpe alongwa na kimawelis. Orchestre na bino mama obenga orchestre bato ya kala, orchestre ekoma lokola Zaiko, orchestre bato bakoli. Bon. Bino bozali ba jeunes boye ko sauver âme ya bato bakoli. Parce que soudain beaucoup kolela pe na orchestre on kamba ngo nde. Jingle boss. Ya parler, ya parler, ya parler. Bino bozalaki bato oyo ntango baloba bario bakoli balongwa ba professeur Kibens balongwa ba Jidel balongwa babi bon tozwa génération ya sika bazwi ba bino ba Bram ba Benji moto akala déjà. Benji. Actualité, actualité vraiment eza balle de match. Kasi yango naoloba te. Kobanga no te. Tokóma na biso na balle de match. Omoni, omoni, omoni makambo nasali na balle de match nga Juda. Na bamasi ebele baatala nga baartiste ya miso na miso basalonge na bakanape na bango. C'est pas de l'hamburger. Okoyoka ocomprendre. Nakoloba trop te. Tosala mpe émission ya polémique te, tosala émission moko boye. Bato bacomprendre ngai alingi bon eloko nini esalaki bolekaka TV te Tshoda po bozali pusa micro mpena pembeni. Bon, neti nga boye eloko esalaki naleka TV bapekisaka bino to boye TV ezalaka te to baproposaka bino te to mpo succès eza te to mpo na nini eloko nini esalaka boleka TV te? Ya na kaka méfiance, ya na kaka bombama, reculer pour mieux sauter. Album ebima omona actualité TV ezonga elengi. TV pe vida nango elengi omona soki ezozonga elengi. Esalaka ndeni ntango ozomona ba jeune frère baosala succès okutu bazalaka ntango mosusu baleki no na musique. Ba leader na bango na ba petit na ngai. Yango na biboye. Ba jeune frère oyo baosala succès na mboka oyo ntango yo omona bango baosala succès full achuda. Esalaka nga plaisir ya kosakana te. Chacun son tour meme chez les coiffeurs meme chez les tailleurs tout le monde a son tour donc lokola bango basala succès basali ba nzembo na bango esali succès ngai esala nga plaisir ya danger. Soba osekelela papa chéri te te point. Omonaka ya mo bafandi boye papa chéri bo répéter boye pa nde bo bota ndule boye héritier akoti. Président héritier akoti. Jingle Boss azalaki mpe na se wana mpe Jingle Boss azalaki mpe na se wana. Jingle Boss akozanga te. Azalaki na se na ndula mona mpe héritier Watanabe na Pulga akoti. Soki tozonga na bandenge bokozala mpe bamasa. Aza masa na ngai. Parce que président héritier. Aza président oyebiki aza président. Aza président. Ntango aomata na podium na bino wana bakomi deux présidents. Eza problème te. Yango nayebi soki tout le monde a son tour, même chez les coiffeurs, chacun son tour. Ngai esalaka ngai eloko te. Deti kutu yanga nde Fablo. Mwana ngai leki na ngai ya palais. Oh, tuna ye ayebisa yo te. Yanga nde mwana na ngai wana petit na ngai. Père ba Jiji na Brian. Eh, leki na ngai. Leki na ngai na masa na ngai Christian de Corne. Ah, yo za ninga libota. Eh. Ah. Leki na ngai ayebi ngai abetaka deya na wenge petit na ngai ya pale. Donc kozwa na ye, kobonga na ye, carrière ne soki ekomi bien kosala nga jalousie te. Naloba mpona kaka ye te. Nalobelaka ensemble ya ba Robinho, leto na ba obiki leto atina ba bina filet. Yango nayebisi yo ke ya ngai ya pale nde Fablo. Kobonga na ye ekosala nga jamais mabe. Ye moko kutu ayambaka nga soki amoni nga amateli nga na mokongo ya bofingi nasala yo nini nga natuna ye nga nde nasala yo nini omonanaka te mais yo nde omonanaka te. Atsuda BCBG tango bino bokota yango na ndenge ekoma ya lelo nini eza bien? Ah, Jingle Boss. Ntango moto na bare ngai. Ya lelo te, kana yebi soki album, album le plus attendu. Basi bato ba na informé yo. Bato basi babaye ko. Bomoni da ba mwa ba extrait. Ba teaser. Bato babaya yango. Album eyebima nango. Bato to balingaka BCBG, balingaka Papa Chéri, babaye te album eyebima. Na Baoba. Grand Baoba. Bato bayaka te pa. Biso répéta na biso en coulisse, répétition, répétition za concert te. Bokasi ebele babeta bafaux ndule, babeta bafaux album pour répétition na bango ekoma bandule. Nasolaki na jeune frère na bino moko, azalaki mpe kuna, ye mpe azalaki ntango bana de match ezalaki. Natuni na bisi: "Ah, eloni esala JB abimisa album?" Tabi eh JB abimisa album eh oyo mba yanga nini mutala nini pongi pongi na pongi bon mana ekobima jamais. Ayembi danse, ayembi danse, aza grand chanteur. Ye moto asala Wenge, mongongo na ye moto esala Wenge, banzembo nde moto esala Wenge, barumba na ye yango evandisa Wenge. Ayembi danse ya danse ya danse. Mais babi azolala trop, JB mpe na. Ebima, ngai nayebi soki ezobima. Ah, wasire biso bozobandela nde studio sikoyo to ndeni? Te, tovida de studio, tovoyage le 28, tozala déjà na Istanbul, tobeta le premier, tobeta na le 9. Osi bongindo obeta wana, baconcert wana eza baconcert ya nini bongindo obeta? Parce que boza na bino na type te bobetela baconcert. Bo nango osabeti concert, nango osabeti concert 200 $ plein, baplace evide, babetaka te. Bato babimisa baalbum wana kini, babetaka te. Bino obeta, bino obeta na Kisasa kaka, tomona bino ata teke, tomoni nde na moto abeta baconcert, tomona na ba oyo ye moko JB Mpiana ba tomona na baœuvre wana oloba, tomona baFally Ipupa de King obeta na bastade. Stade ndeti nini? Stade ndeti nini? Ekotya bakomba bato te, ekotya bapolémique, bakomba bato te. Bo na biso so na biso bastade oyo nga na beta na orchestre na Wenge, e bastade moko boye nabeta, bastade na baBrazzaville, banini, nabeta na basamba deba, nabeta na bastade na baRwanda, stade oyo basuspenda Trésor Mputu, plein à craquer na ba P Square sera un impact ya danger. Mais bango basali playback, bakei boyenge wo, biso te tobeta ndule plein. Nabeta na basale ebele. Sikoyo wana bastade ofana obeta bastade akofungola bino. Mais Martyr yango wana eza na Njili te, stade de Martyr ya na Njili te. Sikoyo bino musique ezalaka Martyr bobetaka wana, yango etikala na bino vie na bino mobimba. Mais ntango oza star congolais, yango kaka Martyr. Mais ntango oza star congolais. Oyo Innocent Baluma alobaki nini? Alobaki, ayebisaki na Bill Clinton, ayebisaki biso okanisa vie ezotourne autour du Wenge, mokili ezotourne autour. Mais tant que oza star. Omonaka ke mpo na yo eza kistar, eza kobeta nde na Obi bato ebele balobaka ba bastar basala basuccès, baleki ba JB, baleki baprésident JB, baleki baprésident Wera. Mso ata Grand Hôtel apamba na abeta yango te, Salon Congo. Awa yo ozo bagrand hôtel, basalon Congo, nga soki naoba bastade oyo ezalaka ata mosusu, tomona Libreville, stade ya monene fala ya buki yango. Ah te, kotia bakomba baFally te, biso tosola masolo ya Wenge. Oh, musique tosoma. Nga na Wenge, nga na Wenge. Oh, musique ekabona bongo. Nga na beta no masolo ya Wenge. Nga na biso stade de Martyr ya na Njili te, mpo bastade wana te tobeta yango. So babi bobandela stade de Martyr, botonisa. Mais bango bato basi kodanse, bakebeta yango so bakotonisa yango. Bino Wenge eza kaka stade de Martyr, oke kuna pa oyeka kaka stade oya BCBG, biso obeta Martyr, so toyebi babandela stade de Martyr lelo. Mololo baviana mibale basala ti lelo esalama te, donc toleka na biso na masolo mosusu. Lelo oyo so tobi opesa totala na musique lokola eza musicien numéro 1 na bino akozala na na Congo, c'est JB Mpiana. Oboyi, oyebi yango te, c'est Papa Chéri te, bokonzi ya bawenge, bango te, bango te baza bawenge. Numéro 1. Numéro 1, c'est Papa Chéri. Sikoyo. Bino adama. Ono osaka bosala kuna to. Oh, mais na biso vérité te, c'est binadama, c'est binadama. 10 ans album ebimaka te, tobuka partout. 10 ans album ebimaka te, tobeta baconcert ba 200 balles. Babetaka na bango te. Bato olukela bango baproblème wana, babetaka na bango te. Akende place moko, akangisi bafoto na bato, azongi, azwi jet moko boye, akoti jet na ye, soki elalaka na Ndolo ye, soki elalaka wapi toyebi te. Abimi danse na tele, misu babaka, basomba bajet. Jet yango elalela wapi? Yo aka mwana Kini, vraiment waka na Kini, elalaka na Ndolo? Mbuma, yo mona ye mbuma wana te. Elalaka wapi? Mbuma. Na aéroport nini? Na Ndolo ebe na Njili? Mbuma wana. Ah, arrête les sages là du coin de la rue, mon frère. On est avec Atsuda, merci beaucoup. Toza na Atsuda. Atsuda. Na musique ya Congo lelo soki bobenga ba patron aza na mbongo ebele na musique koza na. JB Mpiana. Ah, Atsuda ye pe mukali kama zo JB. Kofo te c'est JB Mpiana. Yoka te ke kuna patron de la musique congolaise aza. C'est JB Mpiana. Yoka te. Oh, nga nayebisa yo kuna naye makambo na bango te. Bambongo na bango namona te. Moto akabelanga ata 500 francs aza te. Nakutana na bango te, nasololaka na bango te. Moto azalaka na ye, naliaka na ye sani moko, c'est JB Mpiana, mon boss, le patron. Ah non, bateki patron na yo, aza patron na yo. Non, na musique ya Congo, patron aza na yo. Binadama. Non, ba patron ya BCBG te. Patron musique congolaise c'est Binadama. Achude esala bino mpasi te ke côté ya Wenge musique ya maison mère bana ba ebele bino kuna na bino ata mona moko aza te. Jiba alokaka bino to alingaka vie na bino te. Nayebisaki yo na ebandeli émission que chacun son tour, même chez les tailleurs, même chez les coiffeurs, tout le monde a son tour. Moto na moto ana tour na ye. Baoyo babimi baosamba makambo na bango, félicitations, tobwakeli bango bafleur. Kasi ti yango nalobi ti esalaka yo ndenge nini ntango JB adoraka bana ya baWerrason bayaka na podium na eza nango mabe te. Mpo ani adoraka bana na bino moko te, ya ye moko aza mpe fier ke lelo naza mpe ta mosusu na mino Abraham na ngai, naza mpe na nani na Achuda na ngai bima lelo akosala succès, naza mpe na Shai Ngenge alongwa mpo ani Ibuba ye alongwa na ye kaka boye, alongwe na ye. Ah, yebisaka nga na ngai pasi pasi. Shai aki ata ba 32 fois mikili na Wenge. Shai so aleli pasi na Wenge mpo natala émission moko abi bafula ye epa ventone fi Shai ave na ngai bafula Shai, moto ayemba bambwa, ayemba ba identité d'amour. Bafula ye te. Hein? Oh, Shai bafula ye te. Ibuba Shai Ngenge ayemba ba identité d'amour, bambwa baduvielali te. Shai bafule ndenge nini? Yebisaka na bafule ndenge nini? Bafula ye te, akipa Werrason afula ye. Ah, te. Amona pasi. Shai afulama, Shai aza non, Shai asala kombo a grand frère na ngai, tozalaka na ye bien, tosololaka bien, mais agafe ya koloba bongo te. Oh, agafe te, aoloba mabe. O agafe, o agafe, Shai agafe ko bafula ye. O misani bino azwa mfula aka privilégié na Wenge, bapitikelaki bavocal ebele lokola Shai Ngenge. Mais bavocal ene bakisa eloko te na vie ya Shai lelo. Bon, etali ye wana, ce que dépend na ye moko. Tia longwa kutu. Nayeba mise ebele. Minerval ka ya mwana na ye Jiba boya opesa ye. Oh. Pasi. Yo tangi komba Robino Mundibu wa Robino Mundibu kuta asala neka vocal moko apamba, asali album nde bafula Robino Mundibu na maison mère na nde bafula Shai na BCBG kokani. Omoi teke bino bapanzisa yango, bosala émission ya polémique te, bozalaka baréaliste. Oza comprendre? Robino Mundibu asala neka vocal moko, asali orchestre na ye na Shai, biloko asala na BCBG. Siko nani bafula ye mpo ye akende kuna bafula ye? Mais kofula ya Robino Mundibu na BCBG ya ndenge moko te ya maison mère. Maison mère afula tala te, ozoyoka te, afula tala. Me ngai nayebi soki ya Robino, ngai nayebi soki ya Robino kaka tokende yango mosika kutu te. Robino ayembani kaka vocal moko ya na bato bayemba banzembo loka bibolo te, bayemba banzembo na bamaison mère. Na minute wana jeune jeune, na minute oyo jeune wana Robino abundela carrière na ye mosu koleka bango. Edépendre mpe na courage ya motu na komiyeba kosala misala yo moko. Bafula wana nde basala oyo na nde. Achuda, oyebi ke yo mpe un jour olongwa BCBG? Ben oui. Jour yo olongwa sikoyo, Achuda, ndeti topesa exemple moto olobaka mambo afula, bosali 10 ans sans album, oyebi te côté mosusu succès na bino pene esila. Oyebi ke natuna fan moko, natuni. Lulendwe ye lulendwe, chéri osalanga mabe lulendwe, ata kokende toza bakristu e lulendwe, ata jingle kabala kosepela te lulu bozela lulendwe ezoya pene na ti poto vide. Wana nzembo Achuda, boka biloko mosusu nabeta, boka biloko mosusu nabeti na banzembo bamasa mosusu, biloko mosusu. Nzembo Abraham nyonso ayemba, balongola yango. Ah, yo tuna mambo Abraham ndeni Abraham akaso na Wenge te. Ayemba mpe wana. Abraham aka na Wenge te. Abraham na Wenge ata na eloko te, etikali ata kere aza te. Ah, bosala bongo mpo ani soki jiba aza Oh, ye Abraham ayebi so yo otuna bakomboni ayebi ndeni. Ah, te, alobi. Aya otala nga boye, amwana loka na aloba komboni na ndenge mabe. Te, alobi nanga boye noko. Wenge so olongwe ya bato tu balongwe na kati ya album oyo ezobima, ata linzaka na bango eza te. Ah, bosala nde bongo. Oh, moyebi te ke yala bongo. Nayebi nayebi kaka bon akotika petit na ye esala nango eloko. Te, Abraham aza te, Abraham aza te. Ayembaki na nzembo na uta, ayemba, asalaka na vocal, balongola yango. Eh, osala bongo, yo okoboya te na nzembo na ngo? Naboya? Otika jeune frère na nga azala. Ah, oyo akei akei, oyo atikali avandi te. Oyo akei akei, oyo atikali avandi. Ozela récompense ya nini? Lokwa basombelaki nani lopango, basombela mpe récompense. Nga nazelaka récompense te, nga nazalanga nzembo. Nga basombelaki nani Jean Tamichi. Te, nga kutu idée na nga kutu eya kutu, eya kutu koto ezokoma wana te. Nga naza alanga nzembo. Ngai balle de match eyobima, oyoka Chuda. Achuda, ozalaka bon chanteur, omiyebaka? Namiyeba te ndeni? Ndeko moko ayebisanga bi Achuda nayemba bien moko, koimagine même pas, amiyebaka te. Mpo ya nini? Kanga mono na BCBG na album te. Mpona okende orchestre nini eleki BCBG? Mais kini ata Wenge bafula oyo. Wenge wapi? Wenge wapi oyo bayembi album na bango wana afulami? Oyoki formidable te? Homme de polémique. Bafulami te, bana mai bayembi, baobetama te. Babeta, yo osaka na kobetama. Bana mai bayembi, babetama te. Zongisa biso nono na vocal na liboso osala na BCB. Ya weyaka ya kozala mpe na Zadio, Zadio Kongolo. Nasengaki na yo totonga monima na temple ya bolingo. Jérémie Biafra, Zadio jali portable ya Leo Mwanga ye. Namemaka yo bisika nyonso nakorotambola o yo mino pembe lokola ivoire. Daida Soraya, yo jalindo ya Daida Moleka Tsompoi wankana ye. Rio akenda? Aza. Azalaka ti lelo bango nyonso? Oui. Orchestre le plus stable, bakoloba bongo bino. Ben ouais, orchestre le plus stable, c'est Wenge BCBG. Ntango bario bazala balonga te, batikeli bino micro te, Achuda? Boka Achuda na moto batikele micro. Achuda ya moto apusana, tovanda. Achuda ya moto batikele micro te. Oboya oboya te, na koyemba kaka na sa mololo na micro wana na kiti toki. Babi nayoki esango, babi pareti bino nyonso nde bozala na boka na banzembo na bino na bastudio, surtout yo na Fuji, bosi bosala ba Tika na yo, tika na yo. Fuji ana ba nayebi evi ya Fuji te, so asalaka nini. Nga Achuda. Na yo bozalaka na ye trop, ata na baréunion boalaka, bobendani bino mibale, bosali union bino mibale. Yo kutu so oyemba da na album ne déjà, yo mpe ayemba na album no. Eloko te, makambo ya lokuta. Te. Nayebi so. Mosusu baoninga bapeye banzembo chez yo, oyoki bato mosusu bapopoza ko te. Makambo ya lokuta, makambo ya lokuta. Nayebi so vérité. Ndenge bosi babino bobaya. So nangi na banzembo mena. Bokoma kuso bomoni jibi na pode, boyoka mposa babeta ata likofi. Ah, rien. Azobebisa vie na biso depuis ayemani banzembo na ye na Wenge kuna, ayemani banzembo na ye esi na biso na vie na biso, bala bezo bayoka biso boye na boye boye. Nakoyebi biso eloko moko. Omoni, dans la vie, patience mpe ekontaka. Il y a pas de bénéfice sans sacrifice. Il y a pas de bénéfice sans sacrifice. Il y a pas de bénéfice sans sacrifice. Sacrifice na biso eza nde tozeli album na biso. Selon nga Chuda, album obima, osepela. Ok, non nango kuna polémique ebele te. Ba biso moko nde moto ndimi sacrifice wana, album eomela, mais tellement toa patient, tondimi ofanda mouvement. Atsuda oti bondo oza une année, deuxième année, bondo osoka na ye moko papa chian nini. Ntango osala okomi une année, album ebimi te, deuxième année ebimi te, troisième année ebimi te, quatrième année ebimi te, bosolola nini? Aoyebisa bino nini? Sano nayeba no ntango mosusu azoyebisa bino nini, po ntango mosusu bajidel bango bake, bango bazozwa na bango ntan na bango, bakolaka. Soki bino boa bajeune, bino boyaki po bosauve. Ntango bango baloba, bango bayembaka mabe, bafaux chanteur, obika ndofinga bango bongo batata mikolo. Bongo nayebi nanga, nayemba nanga bien. Te. Neti Yo nga te, Chuda. yo Soki te. Album eumeli nango, naozela naka jour ebimi, ebimi, bayoki mosala tosalaki. Oza no bon chanteur, bino bazwaka bino mpo bosauve bafaux chanteur bazalaki, oyebi te? Bafaux chanteur wana? Oyo bazalaki kuna na bafaux chanteur okwa banofinga baprofesseur Kibens. Kibens aza faux chanteur? Bato bafanatique na bino mando. Te, Rio mpena faux chanteur selon yo moko, Rio. Te, nga te, nga na mopanzisa. Jidel aza faux chanteur? Ondimaka mpo ba bachef no. Te, bachef ku c'est trop dire. Rio aza doyen na ngai mais aza na poste te na wenge mais aza ancien na ngai. Rio aza faux chanteur selon yo po mutu asali asali coeur na nga ya nzembo na nga na Rio na lolendo. Eric Meta alongwa pa. Faut tuna ye ti. Jour okutana naye otuni ye minti ye elongwa po wana. Mutu na Te mais faut tuna ye. Nayebi eloko alongwela te. Tango ba musiciens balongwaka na orchestre eloko alongwela ayebisa camarade ne te. Tango baninga balongwaka na misu no yo moko ozala souci nini? Esalaka kaka pasi mutu bozalaki na ye bokabwani. Esalaka kaka pasi mais tango ye alingi alongwa na ye. Tango ye alongwe sikoyo abimi asali pe album ebimi pe na misu ya batu yo ovandi kaka na ndaku oyoka album. Album ya Mete ekoma nango nini? Yo ya journaliste. Te na Mete te. Titre titre ata ya nzembo moko oyo oyebi. Album na ye kombo nango nini? Nayebi kaka nde ya Djino. Album ya Djino kombo nango nini? Ah mais ba nzembo nini nakoyeba ya album nini kombo nango. Ba masta ba preparer carrière bien te ba longa na loyenge. Yo omoni ke. Azala mikili oyebi. Oh bo mikili ya nini? Oyebi ke azala mikili. Oh mikili ya nango eloko moko te. Mikili ya nango kaka mboka okoki kofanda na mikili. Bato ba na mikili kutu bango moko bakumisaka mikili te. Bato ko bango monaka mikili babaka mikili ya nango rien. Pema nde kolala kolamuka nde yango eleki tout. Mabia ti ozali na BCBG JB Mpiana oloba Abraham pasa nord oyebi oyoka yango ah ozaka nde oyoka opesa album album esaka nde eloko te preuve aninga kuna nayemba pe nayemba pe na album Abraham. Bien sûr. Ben oui. Abraham amisa album te po. Botuna ye. Ye pe Abraham ba masta ebele ba petit ebele ba bimisa ba album ye ba nzembo oyemba ya bien bien bongo. Ah ba nzembo ngo ezala bien. Sala effort obimisa yango pe esalo bien. Wana ozo baka po oyo aye atika kuna bolongoli oyo aye lokola eza kuna atika yo oza penza bimisa. Asala album na ye ayemba ba nzembo ne faut abimisa yango a depasaki pour rien. Abe obimisa jour JB obimisa album. Hum ah bon ok ayebaka ke ba tshuda ba tshi ba chan. Ah biko bino malala. Oh gorille de Montana tshuda ngenge. Ba album na bino wana kutu batu baozela bino yango kutu te po obimisa yango te. Bo comprendre. Bo comprendre bato bayembi te. Bato bayembi danze ba comprendre ke tango biso tokobimisa ba comprendre ii garçon d'art boye. Atshuda, j'espère que otalaka pe internet, makambo moko toleka dernièrement na internet awa à propos ya makambo oyo JB Mpiana alobaka que vaut mieux nazala le premier na mboka na nazala le chic na international mais nazala le premier na mboka na nga. Otalaka? Oyebi yango? Sikoyo biso awa nde bato balobaki ete JB aza le chic le premier na bango Fally Ipupa. Po tovandaka na bino po ba musiciens mille fois tomonaka Fally Ipupa ke na. Mais nao comprendre te tokotisa kombo ya Fally trop nga naka maloba mabe hein aya otala emission boye amoni ke nalobi mabe pona kombo na ye Nga abi oloba mabe te ya. Naka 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 maloba mabe j'ai de sales venin dans ma bouche. Nabi oyo mabe te yoka nga naloba mabe. Moi j'ai de sales venin dans ma bouche. Yango nayebisi yo ke eviter ba kombo ya batu mosusu tobeta masolo na biso ya wenge. Kasi tozo wenge JB te. Nayebisa yo ke moi j'ai des sales venin dans ma bouche. Wenge eza JB te. Bongo sikoyo nao tanga kombo na JB mutu alobi vaut mieux. Yo tie kombo ya Fally awa yo esali nga na misa Fally. Kasi JB alobi na Fally. Nayebisi yo ke moi j'ai des sales venin dans ma bouche. JB alobi na Fally. A reponda Fally te. Oh alobi A reponda Fally te. Yoka vaut mieux bayebisi ke Fally Ipupa azo buka ba stade yo ozo loba kaka martyr po nini? Abi vaut mieux azala le premier na mboka ni kaka l'echec na Afrique. Jour ozwa papa cheri poser question wana. Mais yo oza un ya ba poulain ya Te poser. Ya JB Mpiana. Poser. Ne yo poser nde vieux. Poser ye moko grand pote ye moko a repondre yo po nini alobaka bongo. Atshuda ozalaka pe mutu ya kanda? Makasi ya kosakana kutu te. Kanda yango ezalaka ya musique to kanda pe ya normal? Nazalaka trop gentil mais nasilikaka pe makasi. Yo na biso ke ba question. Lelo soki Fally Ipupa atie mbongo ozo azwa yo na label naye osala album no moko ba nzembo eza obiki aza boss. Omonaka otuna nga ba question mosusu kaka pona gaffe. Pona loba mabe. Jingle boss est-ce que nazo tuna ba question. Batu tout bazo sala ba album na Congo ye mutu a produire bango. Oyo basali ba succès na ba Congo basali ba album ba nani ba bina filet ba nani ye mutu a produire bango. Esi a produire musicien nini asali succès? Kasi yango nayebisi yo ti batu tout basali ba album esala ba succès ye mutu a produire bango. Mais na par rapport à vision na yo ndenge oza wana ya kapata komema mposa ba featuring libanda. Te ye te. Nga soki nakosala album moto a produire ngai patron na nga JB Mpiana. Ah yango wana album akoya na mbeba te. Te ka yango nazo yebisa yo te. Omoni ke album Bango wana baza ba jaloux. Tango nayebi biso bazalaka ba jaloux balingaka nanu batu babima te ba nani bataka ba pecha mike mike kutu ya ba 22 ans bango basala bango ki jalousie. Ebongo moi sikoyo na age oyo nga na nango boye. Kala mingi te je totalise 40 bale. Yo oza olinga ngai. Masud olingi osala album na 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 age nini? Nayebi temps na ngai ekoya. Nayebisaka yo tout le monde a son tour meme chez les tailleurs chacun son tour. Nayebi temps na ngai ekoya. Mais ekoma na temps moko bokoki kobimisa lisusu ba energie te kingudi oyo. Rien. Vieux Madilo alongwa ok jazz na age nini? Oyebi? Na te age alongwa. Ah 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 oyebi ke na comprendre te ba musiciens ba pesaka exemple ya batakala omonaka ya Zaiko. Yango nazoyebisa yo te. Ye moko JB aloba Zaiko aza na Nazo album. yebisa yo te. Zaiko aza na album. Mokonzi ya ba rumba ve Madilu. Na age nini? Ve Josky Kiambukuta na age nini? Ve Doudou Adula ti abeta ti lelo abetaka na Zaiko te. Bino bobenga nga Tshula bobenga nga na serie 8. Bobenga ngai tata mobimba. Bo siko ba vie na nga lokola ba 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 ebele baka na ba Zaiko. Ba vie na nga lokola ba nani ba Akuda. Ozo loba kaka Zaiko nayoka ata ya maison mère te. Oh bonga na kakol toza mbula moko. Ah? Kakol. Ya mutu ya sima te. Hein? Mutu ya sima aza musicien te. Aza grand frère na ngai te. À part à part kakol loba sous nani? Oh ba masta baza na ebele toza ba masta. Nani yoza masta kuna? Oh. Attaque chant na yoza masta nani? Attaque chant? Oh ebele baza na toza ba masta. Te nani yo? Nakotaka ba kombo ya batu te. Moki oza mutu aza te bango nionso ba ba leki no musika. Te Ba Nicodème ba Atula bango nionso ba leki. Et misu baza na toza ba masta. Yo age yango ngolo osopela nga Est-ce que nde oza na wapi na masta? Nga na mwana 1982. Kama ba kama non so 82 na calculer ba ba ebolo te. Ebolo ta mukolo na ngai. Nga mutu atwani age moko héritier 82. Ebolo ta mukolo na ngai. Ebola te aka serie C toyebi te asi omona 1976 oh age ne yango wana tobeta na orchestre moko pa do ya Congo ya ebo amona 1976 abenga nga kutu petit na ye loba so abenga petit na ye na bude oh bude wana timola nga bongo so tokutana na ye Atsuda Atsuda obiki bato balingako mingi ouais Surtout na poto, surtout na kisasa batu Si ba si. lela yo fort. Mais nayebi. Batu ba sepelaka ndenge oyembaka makasi. C'est dit so ba otanga na ba taxi. Napesi na mbote ba vie na ngai Nchange Ramani Kota. Motema Elodie Lipasa. Asuda, salela biso. Napesi mpe mbote na belle fille l'ami d'Elodie Lipasa. Salela biso ata mwa eloko moko boye ya bien oyo batu baozela na balle de match bazala mpenza Attentif keyake ayokaki vocal moko to ayokaki partie na ata ya partie ya nzembo. Bilamo ifala loin ya bolingo ba tendresse ba caresse ba affection oyo azangi ma oyo aza na bolingo belle fille mabolongo efukamela yesu ekomi efukamela elodie lipasa ah. Lambert Itoyi mon frère Ata madesu avungule soki batia ngo Thomson Ata pondu ya matanga eh soki batia ngo mbolongo eh Oko sentir bebe pondu balambi na poisson Bongo nga nzoko na nzungu ya madesu eh nazo monana te Guido alali wapi eh mpongo Jingle abombani wapi eh kabala Bebe ya kotala bilenge elali awa oh Babi makumbi ya komona jingle bose kabala Tunika bongo mayoka ben nyekese Mama yaka na saka saka to yembela Mike Jijimu Biloko eza ebele oyoka Gisha Mushoko yang eh, eh, nani Gisha Mushokoro Zangabi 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 tokona biso na suka mais na na dernière question moko ya suka Pourquoi fifi opanzi ngai sango ndako nanga ezanga rechaud Guide mpongo epa na nga oza wana lamusi vieux na mumbafu Pourquoi bebe opanzi ngai sango ndako nanga ezanga rechaud Jingle boss epa na nga ozalaki olamba kaka na mbabola Pa na nga l'essentiel mbinzu ebela nga na nia kuna Pourtant oyebi bien naza mwana e Namelaka miliki yo jaja Natangaka pe soyo Benolo Amayambola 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 aloketue aloke ah Oza ekolo. nazo titile na na mongo leki ko bouger te. Kanga frein vru. Na mango 100%. Oh. Ah. Baluba ba na mwa ndenge moko. Merci à vous Atouda. Eh Atouda, to pour la dernière question na ngai ya suka. Musicien nini oyo otalaka lelo na génération tolongola Fabre aza leki na oyo Big Da leki na oyo mpena asalaka yo mpena bien asala mosala ne mpe bien oyo mpena omonaka ye moko. À part Fabre. Héritier Wata. Te na oloba te mpona kikamarade te. Te kikamarade te, yo tuni nga makambo ya kikamarade te. Na bibongo na osala osala mpe na fierité, aomema drapeau mboka libanda, osala mpe na fier mpona mboka osota mpe na bacongolais mosusu moto amemaka pa drapeau, aobundisa drapeau mboka. Na minute oyo. Oyo mpe nabundisa Na minute oyo, na minute oyo sans kozala jaloux ya mutu, eza petit na biso nani? Inosi. Nde moto amema. Petit abeti 50 millions de vues. C'est pas de l'hamburger. Ngiri. Ngiri. C'est numéro 1 na biso sikoyo eza Innocent. Otoki nga numéro 1 te, obi moto asala fierté. Fierté sikoyo. Innocent. Alume. Merci beaucoup. Tomi na biso na suka. Message de paix ya ba fanatique bolanda bino na BCBG et puis ce programme eza opesi na bato ba diaspora bazoya par derrière sûr que tobengisi bato tu na Istanbul le 28 de toza na Istanbul, tobeta le premier, tobeta na le 9. Tobengisi bato tu ba diaspora bango bakota kaka. Baka na bankanda na bango bakota kaka. Na bato bana kin oyo bayandele bakota kaka. Ba misie bakokima te kuna. Nandimi te. Ah Ah, oza wenge te. Grosse affaire te papa. Wana ya wenge. Par rapport ya tactique. Te, wana ya ndenge Turquie. Bamisia bakozonga. Oh, misa wenge bake Turquie. Amema libende, amema tora te. Akende Turquie akei pe. Ah! Ben oui. Tokende mission de service. Yango na lobi par rapport ya 622. Tokende mission de service. Tosali boulot tozongi Kinshasa tozaka ana kini. Ya boulot mbili. Na BCBG ya minute so meki bango kaka bakote kuna bozonga ye mo JB kaka. Ye mo zelo omonaka tokende tozonga. Moto akima ata. Turquie eza mikili. Oh! Soki misa wenge soki abakende Turquie akokende amema tora te. Donc tokende mission de service tokende tozonga. Ça va? Mo bambote na ona banani oyo batali oyo lelo. Bambote na nga na Babi Makumbi l'image de Montréal. Bambote na nga na Mike Djidjimo, bambote na nga na Jingle Boss Kabala. Bambote na nga na Roger ML, l'œil de Salvatore. Bambote na nga na Yemei Salvatore de la Patrie, leader ya Mofude ya Telangwa. Oyo oyo ya ba tela tina kut. Na remercier Babi Makumbi, napesi bambote ebele pa patron na ngai Salvatore de la Patria, moto moko bien. Napesi bambote pa Babi Makumbi l'image de Montréal. Napesi bambote pa Eddy Yeli, l'honorable moto ya yambo. Napesi bambote pa Patrick Bologna couleur d'origine. Eh? Sans oublier na robosana te Ben Olondo. Napesi bambote nanga ebele pa Ben Olondo, napesi bambote pa Kaska Sereka le poison de Djobour. Napesi bambote nanga pa Lipasa Bambongo. Napesi bambote na ngai ebele epai ya Grace Mbisi la sexy. Napesi bambote ebele, napesi bambote nanga ebele epai ya naboka Mike Djidjimo, nabandeli su Mike Djidjimo po Merci beaucoup na baino so balanda biso tokomi na biso na suka émission na biso ezalaki tellement bien bosepeli. Napesi mpe bambote ebele pa de Blanda Blandine la cuisse de Pongo. Merci à Ange Mwaka, la confiance de Benji. Merci à Boss Jingle. Il y a boss na biso depuis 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 depuis. Jingle Boss Kabala. Kabala. Merci à vous chers amis internet. Nayebi ke vous êtes belé. Aridi Kaumbo. Faut Aridi Kaumbo. On a prêté. Siko Aridi Kaumbo. Bazo fungola poto. Bazo fungola poto po bokende ba poto. Na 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 nini kuno mona na na Istanbul kuno mona ba Aridi Kaumbo en Afrique du Sud Istanbul. Oyo la poto ezo fungwama. Poto mikili ezo fungwama le 28 février oyo. Guide Bercy. Fally Ipupa na Bercy akino fungola poto po atuda kende na sima. Gloire à Dieu, félicitations. Ah merci beaucoup. C'est Congo gagne. Yeah. Félicitations pour la Fally Ipupa fungola mikili. Félicitations. Soki abeti félicitations vraiment. Numéro 1. Merci à vous. Bonne guérison à Maestro Fabro qui était un peu malade. Abeli. Ouais. Qui est un peu Anakin. malade. Anakin. Anakin, père à Jésus et Brian. Bonjour, bon week-end à Deplick Pomba, à Robin Mondibu, Wiranson, Papa Chéri Minadama, Salvatore Maître Adela Richie Capria. FBI. Eh, patromètre, comment patromètre? FBI. Eh, FBI, patromètre. Étudiant Peter Bousson. Christian Decorne qui séjour à Paris, na PCP Mbote. Thierry Alino, Mère Jay-Z, Brian, tout le monde. Mbote, Mbote, Nabino, tout. Sans Eh, oublier Eva Jawara. Hein, Hein, le chouchou de Panama. Peggy Bokele, Nyogola Image, Kande Zaleo, Nasagina, Merveille Mapouya, Père Abatouya. Ah, Merveille Mapouya, les beaux gosses. Père Aba, Curtis, Curtis Mapouya, ba, nini ndenge ezalaka. Merci à vous, chers amis internet. Hein. Merci à vous. Bye, ciao. Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.